Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ezosala vraiment bien te baanalyse na camp wana mpona kobetaka masolo ya liwa. Motu akufi, akufi. Liwa ezalaka destin, eza mambo ya Nzambe. Nzambe nde ayebaka. Mimi Tsheke bango matanga, abengani bandeko na bango oyo bazalaki na ndako wana. Alobi oyo eza ndako ya papa na bango. Abimisi bango, bakóma ntina parking. Banoko na bango mosusu, bamosusu bakufa, baoyo batikaki bapapa na bango mosusu basepela te, mpo bayebi ke eza lopango ya papa ya bango te, eza lopango ya koko na bango. Problème ebanda wana. Et puis azwi 500 $ oyo bandeko ne batikelaki ye, oyo batindaki bacousin, azongisi. Me naloba te ke yango eza kaka parmi makambo ebimi, mais Sara mpe na Babia. Oui, aza mwasi ya Babia. Oninga lingani vrai. Aza mwasi ya Babia. Oloba na Aza mwasi ya Babia. Dayo. Ti obe na ma campagne kuna na hotel na komona ezala nini? Susi ayaka kokɔta na Odile Manzaka. Odile Manzaka, pire petit ya Mimi. Baliaka, bamelaka, baliaka, bamelaka, batambolaka. Odile Manzaka, nalobi bato batongi yo, okoki même pas koposte Mimi. Oyeba mpe relation bango na Mimi Tshikeva? Je sais pas, nayebi te. Nayebi te. Nene epa azalaka nde moto azalaka na te ye. Bamessage bamemelaki, bapesaki yango epa apesaka bato, ezalaka te. Nene aza bimi Kongo kala te. Bo makambo nyonso wana eleka, oyebango ndeni yana bato bamessage bapesaka ye nde azolance message, ozomona. Donc c'est ça. Wana na age no wana, ata bandako ovanda, ovanda na bahotel. So ozwi ndako bikoki, dernièrement bauti ozwela bino ndako na otiako bavideo oyo ezopanza yango, nde ozokata ndako mpo kaka mobali no apesaki ya mu 1500 $, hein? Ta niveau ndako yango, bikoki ya awa ya tokokani te, to niveau moko te. Oleki nga kaka na mbula. Yo tala nga na soni toni mwasi elongi kitoko makasi, bonaka na problème te. Tshikeva, zonga na poto mpasi ozalaka clochard, osala baloyenge no oyo osanta wana. Eloko obangisanga te na Kinshasa oyo o nga aza na likelemba na bino mpo kamata courage oke porte nga plainte na IP crime. Obandi liboma da oyo, ofingi nga, nga natika oyo moto obotanga ti e ata na 60 ans mobotanga te. Désolé, ocomprendre? Tokokende no mabe mpo nga mpenza nazalaka mpe mabe makasi. Ntango banoloba na santa mokala yo nga ntango na barange na mboko nga kozala mokala nafutela baappartement cher wa liboma. Sara, fo ozongisa. Ozongisa perruque. Apesanga perruque na ngai. Biso pesa dayo, azongisa perruque wana, azongisa mpenza perruque wana. Posa perruque ofete apesaka ntango ozala na pasi, asungaka mpo ozalaka pauvre fille. Pesa ye mpenza lokoko ma riche, pesa ye wana, posa perruque wana. Lokwa papa boye na kiti, ovandi lokwa papa. Sala mpe kimama mosolo bana ntango suko te, soa masoko na kiti, mabele etufuma molungi, mabele esola ngai. Ovandi wana, suki maboko soki obida libandi lokwa tata mokolo, lokola bango bateka fufu na libongo, lokola bango bateka lotoko. Ozanga osukola te, sopi robe, sopi robe, mabele to oza motu mo boye, désordre. Donc pesa merci Niki Menga, pesa merci Mafinga Fali esala ndoza, pesa merci Angélika Makila, Angélika na maboko, maboko na yo nde esalaki yo lelo koma poso. Oza eloko te, biso obangako te. O femme d'affaire te yo, affaire ezalaki koteka niar, oteka niar, omataka kenda Brazzaville, nzela Brazzaville mpona bilo ya partout niar na kolembola. Pourquoi awa yo elongwa poso moko lisoko litoko, ozwi infecté oh oh, nyonso ekoma rouge lokwa mosomba ka likolo na kobenda ti ndo ti mfo mobala solo. Lelo, est ce que tokomonaka susu Fivete na Jael lisusu? Peut-être kovanda to koseka to komela so esika moko, to kolia to kosolola ata, est ce que tokomona? Parce que mokili, bato bazokufa, bazokufa. Dario songisongi, bazokufa. Tozokomi kolela lelo ya Michikeva, tolelaki Flora, tolelaki baAngelika. Awa Sara so akufi, tolela biso te mpo tovanda na biso na ye te, aza nde moninga na biso te. Mais je sais pas, nayebi te, bato baotala yo, soki oloba nini na makambo na tuni yo. Ketu mpenza. Ah, Jonathan, yo olinga okoti makambo ya na kati po nga aza problème ne te. Ah oui. Nga aza problème na ye te. Déjà passé, tout déjà passé, déjà passé. Ah oui. Donc oyo elekasi eleka. Ye afinga nga mpe na finga ye, afinga baparent na nga mpe na finga baparent na ye. Donc daperdaka aza te. Ah oui. Donc c'est ça, déjà passé, donc na problème ne te. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout les émission na biso ba vérité awa na kati ya Congo Liziba TV. Merci susu na ba partenaires ebele batalaka biso, ba soutenaka biso lokola agence FBT misala nde oyo ezalaka na biso toujours wana mpona ko soutenir biso na ba cas d'urgence, na ba cas tout pe aza na biso toujours. Eza na oublier à auto service Emani Mayemba oyo azalaka na biso, oyo atikaka biso te, tolingaka ye mpe biso alingaka biso. Sans oublier na bato tout oyo basoutenaki, basoutenaki nga mpe na batemps ya bafete oyo, nga mpe nalingi bino trop mpenza, mpe na bamesene ya minene balingi mpe balobela bango bakombo na bango te. Là je vois ya Gisèle Tati, mama Versace Motema, Prince Jiclo Winner. Gisèle Tati, mama Versace Motema, Prince Jiclo Winner, ye azalaka wana, ye atikaka baleki te. Ve na nga Jiko Winner abileke tu okolala mikolo na Stella World TV na passeport na oza na billet billet nde ezozanga. Là je vois encore excellence le monsieur le ministre Patrick Muyaya, mosala kitoko mezomona communication ezokende baya kitoko avec notre excellence Patrick Muyaya, monsieur le ministre. Je suis avec elle, Fivette Mayamba, on va discuter, on va bien construire notre micro tosala banalyse na biso, ça va faire vraiment kitoko, ça va bien. Et boni santé, Fivette Mayamba? Oui, santé, ça va. Lelo oke na la police lelo? Na Balenciaga. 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 Eh, wana mission. Mais Fivette Mayamba, lelo tokosola nano mwa plus baanalyse oyo tozo ezolobela biso lelo concernant liwa ya mama na biso Mimi Tshikeva, oyo tomona baversion ekómi obima bima bima, ekómi oza ebele. Toza na mwa décision tokolobela lelo mpo esala esebisa baabonné na biso meilleur duo na biso oyo tosalaka. Avant tobanda, nano message nini oza nao nini na bato nyonso balingaka Fivette Mayamba? Ouais, message eza kaka na bafan tu bolingaka Fivette Mayamba, bato tu bolingaka couple oyo, bato nyonso bosepela na duo oyo. En dehors ya duo ya baaventure na biso tosala mpo bozala toujours na bonne humeur, na bato toyoka mpe kopasser message. Eza na bacommentaire mosusu boza bacommenter po borespectaka bato. De un, nga na mama e mibale, mwana nga mibale aza diplômé, ba 78 %. Soki ofinga nga, finga nga, moto abenga nga yo te. Bembesi tu boyoka bacommentaire yo eza bambasuka na bino, ok, bacon. Donc bosabonner vraiment awa na Congo Liziba, bozalaka toujours kotala biso, toza mpena na bino. Biso tozopartage kaka oyo eza ke tozopesa bato mayele, tozotalisa bato vie nde eza na baréalité nango. Donc bolanda mingimingi message na biso, noki badélire na biso tosalaka. Donc so esengi rando, toyoka na rando. So esengi mpe rando te, toyoka na. So esengi mpe na ndenge logique, toyoka mpe na ndenge ya logique. Tolataka poso nyonso ndenge tolata na ndenge na biso moko, mais to bato topesaka message mpo bato bayoka biso, mpo sozalaka important botalaka biso te. Toza important botalaka biso, kokotela biso bavi mpo osepelaka na biso. Ah oui. C'est ça. Voilà, ezalaka bongo. Mais mpe désolé na bato nyonso bosouhaite ngai te. Déjà papa chéri alobi abileke panda rêve na bango. Déjà mokonzi ya mboka alobi, papa chéri JB Mpiana aconfirme bongo. Yo nani oboya? Soki oboyi, seki oyebi eloko ozoluka te. Déjà papa ya ava alobeli lekeleke Kevin Kekechu, c'est important mpe tolamba. Lelo tomoni Jonathan Daria totiela biso image oyo tomoni ya nini ya koexpliquer biso concernant liwa ya Mimi Tshikeva, oyo tomoni bakombo ya Odile Manzaka ekoti na kati. Bazoloba Odile mpe abimaki na azalaki mwasi ya mobali ya Mimi Tshikeva, tokotanga nkombo te. Papa leki na bango Stéphane odiminue na banoko na bango basepela te. Lelo mpango no te, ezala mpango papa etu etu. Bamosusu bazongi Togo, bamosusu batikala. Bamimi Tshikeba bakenda mpe Poto, makambo nyonso c'est bon. Ntango mpo bamimi Tshikeba akufi, yango wana nayebisaka c'est la magie. Dernièrement, mama lopangu so ekoti famille, balandelaka te, parce que mama lopangu emema bato ebele na se ya mabele. Mimi Tshikeva to papa akufi, ake kuna matanga. Ntango ake matanga, bandeko na ye ya Suisse bapesaki 500 $, yaka cotisation matanga. Bakunda matanga motu moko te. Bana bandeko, bana bandeko ya papa ya bango nde bacousine na ye oyo ya Suisse, batititina bapesaki 500 $. Mimi Tshikeva bango matanga, abengani bandeko na bango oyo bazalaki na ndako wana. Alobi oyo eza ndako ya papa na bango. Abimisi bango, bakóma ntina parking. Banoko na bango mosusu, bamosusu bakufa, baoyo batikaki bapapa leki na bango mosusu basepela te, mpo bayebi ke eza lopangu ya papa ya bango te, eza lopangu ya koko na bango. Problème ebanda wana. Et puis azwi 500 dollars oyo bandeko ne batikelaki ye, oyo batindaki ba cousin, azongisi. Mais naloba te ke yango, mais eza kaka parmi makambo oyo ebimi. Mais souci ya kokota na Odile Manzaka. Odile Manzaka pire petit ya Mimi, baliaka bamelaka. Baliaka bamelaka, batambolaka. Odile Manzaka, nalobi bato batongi yo, okoki même pas koposte Mimi. Oyo tomoni bakombo ya Odile Manzaka ekoti na kati, bazoloba Odile mpe abimaki na azalaki mwasi ya mobali ya Michike vant, tokotanga nkombo te, azalaki bawelelaki na ye, bawelelaki na Odile Manzaka makambo mobali yango mpe ezalaki parmi bachoc oyo ememi mama na biso Michike va na se ya mabele na mama mokanda na ye. Est ce que oyokaka mwa histoire ya mama Mimi Chike vango? Ngai na fréquente non te. Mais selon analyse nde tozoyoka bainfo, parce que toza baanalyste. Nde nene alobi ke azali pire petit, pire sœur ya Odile, baza kotambola na ye, Odile abeta ye mosinzo. Donc je sais pas, nayoka mpe lisolo wana te, nayebi nanga mpe tomoni. Yebi ke des fois nga afréquentaka nanga bato trop te, abimaka nanga te, natambola so na ye awa na sisi émission, nazongi ndako. Donc naka moto ya fréquente fréquente bato te, bamilie bafille koto bafille bazalaka matala na makambo na bango, azalaka te. Mais mai eninganaka pamba te, je sais pas, nayebi eloko na koloba te. Mais eza ke moto dasi akufi, tokobimisa makambo nyonso te, ozo comprendre. Donc vie eza un peu compliqué, lobi toyebi na biso nde Nzambe azokumbela biso te. Matanga balelaka na moto oyo aza nde aza important. Michike batiki bana, atiki famille, atiki bato balingaka ye na mpasi na motema. Ezosala vraiment bien te baanalyse na camp wana mpona kobetaka masolo ya liwa. Motu akufi, akufi, liwa ezalaka destin, eza makambo ya Nzambe. Nzambe nde ayebaka. Aza motu oyo na makambo oyo mobali ya ndumba azalaka te, mwasi nde azalaka ndumba. Mobali tu aza mobulu, mobali nyonso, mobali afidèle te. Ata na baéglise, pasteur azalaka fidèle te. Ata balobi nini, bazalaka na mo eloko mo pembeni, abetaka kaka. Donc yango basi bolingaka trop kokotaka makambo trop ya bamibali trop te. Ngai mona azalaka moto azuwa mabe, oyebi ngai na moto azuwa, nakoboma motu mpo na zuwa. Kanda mpena mike zuwa eleki kolia mpena kulu te, tazoki so mpo na zuwa. Mais otala kaka, tosali bongo, mobali akochange to atikalaka mobali. Ah oui. Ozomona, donc tout oyo tozobeta oyo na minute oyo eza na importance moko te, parce que déjà Mimi Chikeva est mort. Ozomona, c'est pas que po lelo akufi nde makambo ekoma obima, po makambo ebima te nde bazalaka na bomoi. Parfois so ebima te nde bazalaka en vie. Pourquoi? Ozomona, donc là lere esala boye, koto bazofinga deya nene, amoni ke zoba zoba oyo mode azofinga mama nene awa kota asa mabele, ça m'a beaucoup choqué. Voilà, tokokoma wana. Mpona makambo kaka oyo nde esaliki bana kokunda bamama, bato oyo basala nini, bakufa. Biso bamama ya biso bakufa, barespect bango, babota ya biso mpo bazala na honneur, non ke bazala na déshonneur. C'est ça. Na makambo mpe esali mabe makasi, parce que toyoki babi baremarque so déjà baaffrontaki, parce que komona stand ya Mimi Chikeva na place Odile azalaka, esala neti Mimi Chikeva aza wana, Odile aza a. Est ce que oyeba mpe ke nayebi te, mais kofréquenta mpe, je vois plus na Odile Manzaka, namonaka yo. Odile ya master na ngai. Est ce que déjà okoyoka mpe déjà mwa lisolo tokutana bango mpe na Mimi Chikeva bavandi? Na ngai nga nakendaka kuna trop te. Avandaki Echine nde nazala wana, navanda ye wana, nazalaki na ye. Après c'est bon, ngai nayebi nanga te. Tosolola oyo tokosola tant que bamaster, tokomani, tosololi, tobengani. Oyeba mpe relation ya bango na Mimi Chikeva? Je sais pas, nayebi te. Nayebi te. Nene epa azalaka nde moto azalaka na te ye, bamessage bamemelaki, bapesaki yango epa apesaka bato, ezalaka te. Nene aza bimi Kongo kala te. Bo makambo nyonso wana elekaka, oyebi bango ndenge yana, bato bamessage bapesaka ye nde azolance message, ozomona. Donc c'est ça. Voilà, c'est ça mam oyo vraiment j'espère que Odile asalaka baanalyse na ye. Me makambo ekómi okotakota Odile Manzaka, ye mpe azalaki mbanda ya Michikeva soi disant, etc etc, toyebi te. J'espère que tokoluka mpe Odile Manzaka aleka na plateau, totuni Odile, yebisa biso babia Mimi akufaki na stress, azwaki da choc ya mobali na ye, oyo dizo olinga, soi disant olinga ya mobali na ye. Nde tozoyoka barumeur ezocircule, on n'a pas confirmé po babiki bozalaki bapire, mais Odile aposte ya Mimi te. Là je sais pas, tokoki koconfirme likambo toyebi te. Tozo koloba oyo tokoyoka, parce que Odile aza motu na biso, tozo koyoka kaka. Mais bamakambo au fait, tu vois, nayebi te, likambo ya mibali oyo bafille bakomi kosangisa mibali, mobambo kolanda eza mobambo to kolanda tumbutumbu to eza nini, tozoyeba te. Yana bamour mosusu eza moto alanda ninga mobambo to alanda ninga ala osi mobambo oyo nyonso oyo osi mobambo, tobiki ya mobambo. Mobambo esomelanga peyeki te, mobambo elesanga te, mobambo ematanga avion. Opesanga mobambo, opesanga mbongo. Mosusu mpe aza mobambo te, mabimisaka tumbutumbu na poche, obosanke mobambo ya te. Ocomprendre? Biso basi tolinga matériel. Okoza mpe mosusu olingaka no ye te, mais okomi na amour ne kaka mpona mbongo na ye. Mosusu mpe aza baza bambongo na alandi kaka amour mo mpona sexe. Ah oui. Okoki tala ye na basi ya mabala oyo basalaka ba bêtises à la con baza. Une femme mariée babala ye na mbongo légalement mabima na mibali moko libanda. Ah oui. Omona petit moko boye ayebi kaza na petit na fille akolaki kitoko na ndako kuta etade ya azwa kuna ke kopesa kuna. Ah oui. Donc matière ya basi ya oloba na français nini? Femme aza septième après le crapaud, bête après septième après nini na français on dit en Le français. cargo. Le crapaud. C'est moi la Une femme. une femme est septième après le cargo. Ah! Oui. Cargo. Oui. Cargo ela biloko ya kechu. Pourquoi c'est oh. Et moi ça me maka so ba so ça mayele te moi c'est Leki mo cargo Azobio. lisusu. Crapaud. une femme à septième On dit bien eh, français. If, if les femmes et les bêtes septième après les crapauds. Les femmes septième avec les cargos. Cargo, c'est ça. Les cargos. Les cargos, ça veut dire. Oh yo lobi wana. Eh, loba Eh, Nzambe na ngai, yo comprends donc. oui. Yango soki okutani na mwasi ya malamu, okutani mobali ya malamu, okumisa Nzambe. Ah oui. Donc le problème que nga na oboya nde ba analyse oyo. Efingisa biso nyonso en général. Efingisa biso biso toza boye todaye. Lelo nga na ndenge alinga te jamais nga avandi lelo kopesa nga analyse osilika. Alinga te ata mokie. Nde bafingaki bongo na mama ezomatisa ngai mabe. Parce que c'est ma famille. C'est la fille de ma mère. Ah oui. Eh, mbuza na nga. Donc nazaka penza eh, na bato na nga penza ata tosololaka te. So baofinga bango nayokaka ngai cuba nga mbeli na motema. Ah oui. Nakokaka te parce que nalia na bango na mela na bango na vanda bango nayebi bolingo na bango avers nga. Na supporta te bafinga moto aza ya nga. Moke nayeba na ngai yo te la ça va. Ah oui. Motema Nzambe asalela nga eza bongo. So baofinga moto aza nga ata asala nga mabe, esalaka nga cerveau bien te en fait. Ah oui. Eh, na nga kopartage yango te esalaka nga esengo te. Omona mpo na kati ya ndako bato baswanaka na bango eza ya famille. Mais infiltré jamais akoya mpo na kati na bino mpo asala eloko moko boye mpo apesa parce que bozo infiltré na osimbi na boko okotisi mpo osangana oyo mama na ndako esimba te. Donc azala un peu réservé en fait. Ana mona nde baofinga mwana nana ça fait ça fait ça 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 m'a beaucoup choqué en fait. Bongo ye la fille nini tabi aboyi na ye na kombo na ye. Nabi hein, Sarah s'il te plaît. S'il te plaît. On explique non na ndenge logique des choses. Toke non ndenge malembe. Star nyonso na vie ava bima. Ava koma na place oyo aza asufaka. Comprends? Lelo songa boye banga lelo na monde réseaux sociaux. Ezalaka ke nazala kotambola na Jael, na na équipe nationale, na ba animé, mta simisanga micro za Jael te, mta pesanga mosala, mta pesanga mosala za tato aventure. Bayebisanga bino nga banda oyambanga. Nazalaka ingrate epai na ye te, ata benga heure nasalaka kaka merci nanga ezalaka kaka kopesa kaka ba devoir oyo ati oyo napesaka napesaki kaka ba merci na bolamu oyo asali, nazongisa kaka na makambo aza besoin nasali yango nde ezalaka kaka ba merci nanga mpa na ye. Azalaka kaka satisfait na eloko asalela nga. Ah oui. Pas manque ingratitude nanga vers ye te. Sarah s'il te plaît, biso toyana na réseaux sociaux eza biso. Mpe no expliquer biso po détail wana Jonathan otia aspect image wana oyo tokoki gérer alobaki yo moto oyaka na ye oyo totolanda image wana c'est bon adio image wana oyo tomi mpe Dario atieli biso nano so wana abi yo moto oyaka na expliquer biso ye Sarah ngo oyo eza biso. Angélika Madeleine akufa ofingi be Angélika. Kobosanaka te ma chérie. Ofingi be Angélika Madeleine na morgue. Ofinga osous-estime be Angélika. Ibembe combien réseaux sociaux oyo osala banalyse oyo ofinga bato combien oyo oshoka na réseaux sociaux. Pourquoi pas nani asala banalyse na ye esoki oyo na nini ye monoko na ye ti yo ozala na moto odiembe ata pa équipe nationale apa équipe nationale oza moto oyo odiembe ate comprendre équipe nationale nde succès nde makambo eza yo no voyage na nini ndoba non mponga noke Dubai na 2010 nazoke Dubai na 2010 na bali na 2014 mariage légalement. Alors, dit femme légitime, légitime. Légère. Femme légitime. Femme légère nue. Femme légitime. Zizmi, ah. Femme légitime. Femme légitime. Femme légitime. Légitime. Moi ça moi ça balaka. Femme légitime. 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 Femme légitime. Légitime. La femme légitime. Légitime yango oloba kitoko, légitime. Obalaka oza femme légitime, obalati alliance, femme légitime. Légitime. Ouais, c'est ça. Femme légitime. Femme légitime. Oh, ya ya zolo babitoki na évoluer. Légitime. Légitime. Eh. Ko yo tu obanda, oya na réseaux sociaux, osala makambo oyo oyo équipe nationale moko esala te. Équipe nationale mutu moko ta bima sala sans tabou. Mutu moko ta bima sala n'importe quoi, sala na mbala malonga te. Nene yango ozomona wana oke Chine tuna biso te biso na nene na 2015 2016 amata avion fille na femme d'affaires ka ndenge omona moto ofinga likolo nango atanga makasi mwa mwasi wana ozomona oyo ofingana olanda ba délire na ye wana, c'est une fille intellectuelle, intellectuelle. Intello. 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 Ouais, intello. Oui. C'est une fille intello. Atangi makasi na ifasika, atangi makasi, aza fille oyo emilie, ayebi bafille ya milie oyo otikala mpo ozala fille ya milie te, oza fille ya YouTube. Oyebani na réseaux sociaux, oyebi mpe par forcing. Mama Nene ya mwasi makasi, ma Nene ya mwasi aluka mbongo, mwasi mayele. Bana nyonso mibali wana batikala, batikala na batangi. Yo mosu kofingaka baparent baninga, finga Nene ya boso wana. Nene anoke baparent, Nene ya Nene afinga baparent bato te, ni bana baninga. Mais yo ofinga baparent bato, bana bato bo bafaible. Oza faible na mafinga, ma chère. Oyo lokola papa boye na kiti, ovandi lokola papa, sala mpe kimama. Moso oluka banda ntango osuki te, soa masoko na kiti. Mabele etufuma molunge, mabele esola ngai. Ovandi wana, suki maboko soki obida libandi lokola tata mokolo, lokola bango batika fufu na libongo, lokola bango batika lotoko. Oza na osukola te, sopi robe, sopi robe, mabele to oza motu mo boye, désordre. Donc pesa merci Niki Menga, pesa merci mafinga Fally esala ndoza, pesa merci Angélika Makila, Angélika na maboko, maboko na yo nde esalaki yo lelo koma poso. Lelo oza eloko te, biso obangako te, o femme d'affaire te. Yo affaire ezalaki koteka niar, oteka niar, omataka kenda Brazzaville, nzela Brazzaville mpona bino bapartout niar na kolembola. Pourquoi awa yo elongwa poso moko lisoko litoko ozwa infecté? Oh oh, nyonso ekoma rouge lokola mosomba ka likola na kobenda ti ino timfa mobala solo. Dubai eza mabele, Dubai eza, Dubai eza Asie. Bato baluka mboka, Dubai baza kuna ya mboka baprêtre, bamillionnaire baa na mboka wana ti bino kasa poto nde ya fin du monde, poto ya fin du monde te. Nene na Dubai avanda na place, avanda na ndako, avanda na ndako ya deux personnes, trois personnes te, avanda na ndako ye moko. Ndako afutela na Kini eza mokie na galerie potentielle na galerie akala esila kaka. Nene eza kitoko monene, ye moko afutelaka ye moko. Kota appartement, bofungoli monoko, avanda mpe na cité, avanda na dera, avanda na mosika na ville. Boniko, ma chérie, sala analyse na ndenge na yo ti. Sala analyse. Oh, Karine interdit oke kokota okangaka kotangaka nkombo na ngai te pendant 3 mois. Ozomona ke Karine esimba te, fo Nene mpe mpe fina 3 mois tanga te, esala lokola 6 mois. Bino bale 3 mois, 3 mois, nalemba yo eh. Est-ce que sinon na likambo oyo tomoni, Jael alobaki ke oyo opesaka ye perruque ayaka, c'était quoi d'abord likambo ya perruque? Les perruques là, moi je vais te demander, je vais te donner, ma chérie, ma chérie. Bala te yaya, bala te. Moto adasi asala makambo ya bien na vie, ata oleki nga lelo, nayebika daya napesa makambo yaya. Tunanga nini leke? Nini? Wana navanda, nabeta lisolo yango lobi kundambo wana, navanda nanga pa omelette kuna na nini oyo na elopori to mpe na coton ezalaka veni nini. Jael azala na mwa campagne pa honorable na Trois Vallées. Ye fille oyo alinganga lesbienne na Facebook, tokoma mpe bamaster. Ayolanda nga kuna na lopori. Ye moto atindi lao dema na Facebook? Ye moto alinga ngai, asanga tuna ngai etalinga fille oyo asala aza mpo aza mito. Ye aza moyibi ya kala. Ayebisinga bino na nga o oza wapi, napesi, natindi mpe numéro ya telefone na nga. Eyinda kaka rando vérité, mwana moluba de lex. Tozo mpe obengana, osolola solola. Wana obuli kaka moninga na wa mosusu. Nakosala émission mona sedola na Picadilly. Bayo ya wana nayeba, bayaka na ba pede, bayaka na Merva, bayaka na baka bapede nanga ebele, nayebi badien banani baka bato bengaka nga balor, balor la brésil na lelo bamona lor la petit nanga lor nazala mwa moke ti akomi bongo, ayebi ke Fivete yaya. Donc ye wana ozomona die section wana, bato bayebi ke Fivete Mayamba mutu na biso, nga na banda bapede bekutongo. Ayo ya wana mpe tosala, totambola mpe journée yango, tokei toketika so mpe lor asomba baplante mo na ville boye. Ye kutaka basera nazala na mobali mo aza asala na ip crime boye, amona bato moko boye baotika baperruque na bango, baza ba étranger, basali bakabelo bena ekomi na bakabelo bena ekomi na original mpena boye te, original. Sikoyo lor ayeba kota asomba yango, lor ayebi lisolo na obeta lor la présidente ezalaka na ville. Tokenda boye, ya moni bato bazoteka baplante na bango, oye aza flic, bateka plante na bango ya kobomba. Nayebi kabenga mobali na azoswanga, ayebisa bayebi kendela boye, cope mo eza awa, bato mo baoteka baplante awa ya kobombana boye boye, place boye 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 boye. Bayokanga bato wana basala nini balia mbongo. Ye mwa mwasi wana lor ayebi lisolo na obeta tozonga eh, esili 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 totikala na relation et après aye osenga nga perruque mpona defisa nga perruque moko olataka na motu nga sengaka perruque wana alataka ezalaka ya nga te, ezalaka ya Jael. Ezalaki etikela Jael perruque na ye, bongo nga nazwa ya yo ya nga mpa Jael nasala nini, napesa yo mpona kopesa eloko ya moninga te ya ye esa kozala na besoin nango. Abenge so oza na ndako eh, toyoya na ye ntina ma campagne biso mibale inde inde ntina ma campagne tokoza fo kota ndambo nabenga da Jael. Jael ayebike na oya mpe na ye po Jael amoni na misu boye basolola te mpe tokoti mbala Jael azala te te mpe tokoti avandi mpe na mbetu afandi na mbetu tosolola esa Jael onga nde na boye nalinga mosala na bino me nakoka te bakofinga wana. Azalaka kimi nakoma loyenge komona ya bana boudin oyo nayebaka te kua loyenge akomolakisa na TV lokola ye yanke na comprendre na phénomène yango te na mosala lokola papa boye. Ngai omona yebisi ngai alobi ah show aza na besoin koma chroniqueuse aolelalela ya na mimi awa pa na yo akomaka chroniqueuse yala esabi ay équipe nationale pena eko kokota esimba te wana fona solana na bato tozala na bango biso nyonso tout. Mais yo sikoyo nalingi nasala oyo boye, yo avant noyebana na yo bato batya oka fonga na bimiso nde ofinga bato yo moko nalakisi yo ndenge nando ofinga ofingi Leketu, ofingi Karine, ofingi Filora, ofingi bato nyonso, ofingi baofingi bato nyonso équipe nationale. Parce que Jael moto aotya ye. Aotya Sara aote aolakisi nde kope ezalaka e Sara Jael moto alakisi yo mosala. Ayebisi loba boye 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 ye va ata surveille ata jogging mais alongoli akanga na loketo. Ekola solo. Na chapeau aza nini. Solo. Yesu Kristu Nzambe akanga na loketo avandi esili nga senga biso nakozwa perruque oyo asala besoin perruque ala pesa nga yo so oyo pesa oyo nga somi perruque yango olata en émission eza kabelo mpenza ya bien nga elata en émission esalo bien na yo azonga après 2 jours, après 2 jours napesi pesa nakei ti yo takende na nga atika nanga pa Jael yakei ekoto relation banda yanga na epa alingela Jael nga ayebi te po ya nolinga ye vine olingi eza kolinga basi ya basi ye vine lesbienne tiaka afinga balesbienne na monde na ye ya kaka ya réseau sociaux kaka nde ezikaka mabe ya bato. Moto moto akoma nde madame awa, c'est une fille lesbienne mungwa na mungwa lolemo na lolemo. Ye vine lolemo yango omoni akozwa ye boto to tafandi te kimia mpo obala kitoko akoma mingi bomwasi po azwaka likwanga nzala mo boye po akipe mpenza te po azalazala kaka bongo bongo comprendre. 3 jours navandi na supporte te nabenga ye na ye omona sikoyo abendi suki baplante ye kabelo yango ezalaki ya mwindu abendi yango chignon namoni na statut ngai o kabelo na nga eloko nongo te me ebeta nga bi te nasenga ye nayebenge nga mabe neni composition perruque ya ndeni oyo ya na bosaka na voiture bayibe nga nga bi te bayibi oyo perruque te perruque na ngai yango nofungoli na na motu oplante nayebenga lor nga bi lor sala kosala suki mpa na ete nabengi na die nga bi die pendant que esa mingi suki mpa die nga se die sala kosala suki die sexuel mamna nga bi die sala kosala suki mpa na oyo te kosala suki mpa na nga te nayebenga lor lor ayaki na perruque moko bafongolaki awa yango baplante ye moke perruque na nga omona nasenga perruque ana ti lono nazwa yango te oyo ati bilo mona Chine so oyebaka belo mo babula kabelo. Mais fa zongisa perruque non eh fa zongisa. Sara fa zongisa. Nga perruque na fa zongisa. Ozongisa perruque ya te apesanga perruque na ngai. Te biso pesa de perruque jada yo. Perruque équipe nationale. Azongisa perruque wana, zongisa mpenza perruque wana posa perruque au fait apesaka ntango ozala na pasi. Pesanga perruque na ngai. Asungaka mpo ozalaka pauvre fille, pesa ye mpenza lokokoma riche, pesa ye wana posa perruque wana. Moluba de lix yebisa apesa perruque kibokolo le coach Lesander rando vérité mwana eyinda kaka lidobi boyebisa azongisa perruque ya Fivete azongisa po tokolasa caleçon ya monene oyo alataka wana azongisa. Naposa perruque na ngai, perruque, donne-moi le perruque ya moi. Yo mwasi elombe ezongela su Jael ti okeda bali balo sakana yo oza influenceuse soit disant ofingaka bato zonga ti batandela nzoto ya tata na mama na yo olapa. C'est une fille embêtante, franchement. Yo kofinga nene ya yo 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 kodémarrer nene ya yo aliboma sali fi nyama sola nzoto nyama kele nyama crachat na se yo solo zei keba ya mbala suka. Yo lelo okota mama mimi, yo yebi yo mimi Tshikeva yo, yo yebi ye. Bato basola deja. Osola. Yo tofinga nana, ana yeba yango te. Mpesi soniama. Yo tofinga nana na yeba yango te. Ti lelo fala longola tatouage ya bana eza yo te. Na ba wayo bosekisaki bokamwisa. Ba wayo bo ba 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 wayo sans esprit. Ba toro ba yuma bembesi na ba fan mona mona ko ba warrior te. Eh. Mwa mwasi bino bokoza boyambi nzoto na bino boyambi ye mpenza. Awa mpe mokolo bamonaka ye foto na Fally tokende wapi? Foto wana Nzambe esala biso ndeti nini? Eh. Oh yaya oza na mwasi aboloke fi boloke koma boloke na mwa moke esimbi obomela boloke vie obomela boloke vie na miska na kati ya orchestre elingi te miska lisusu kuna kuna na kati ya victime kuna kuna kotanga na oh, bayaya miska azwaka mana ye oui oh Ava Diego. Bose kuna ozwi te Junior Dao na Junior Dao Junior Dao oui quand je parle babi musuni Babia ndonga chokoro pe à son âme oh ozala bilo wana mama non malembe nakotanga ba DJ bato te mpo ba DJ na bana basi bakoya babenga ngai eh. sara mpe na babia oui aza mwasi ya babia olinga lingani vrai aza mwasi ya babia oloba na eh. aza mwasi ya babia dayo oh. Ti bafana na ma campagne kuna na hotel na komona ezala nini Campo. Eh, Campo te. Oyo jour asala ba émission. Babi aza vanda tellement na ma campagne aza na mwasi na poto wana kombo ezala nani. Otanga kombo te. Eh ya. Ya ozali te tika na bato Eh. moko na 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 réseaux sociaux Oh. betinga so Ay mani na Babia aza Yo ve. ozali ote mukinza. Vanda di. Wala Awa veve. Papa boye vive veve noir. Oh Sarah ozaka nde banda manike. Eh, ça va biso Jonathan parcours na mwana biso. oyo. Biso parcours na biso. Là tosala loyenge. Na mana ba musicien oyo sentir que musicien aza na impact osakana te. Likambo ne pendant 7 ans. Naningisaka pena ke na Eh. ndako ne pena bo nga tsaka pena bibibi. Oh c'est azala pe mokie. Eh mokie siko kitoko Kitoko. ata mino kwa na film. Eh. Eh. Oh, nga kayeba na Po bila acha fa kwa ni. nga na mela to se fa na ignorance. Kasi ata mipende. Ah kuna siko kufaza ni Eh, wote mpende. mipende nga zala muta likolo. Ya zo bele ba vitamine. Nga mela ba Oregretaka. vitamine na regretta tai na nga. Na nga la na bina pa karama pa. Eh. Il faut na 2007 nde Namona nazalaka. kango. Ah. Na 2007. Oh. Osepela na ngai. Mate bopa alobaki. Loba nanu nanu nanu. Mate Eh. bopa alobaki. Osepela na ngai na matin na avion te lodi mais Ah, ba chafu ebebisa yo eh. Na mela pe sute longwa. Otika yango na moko modimine. Eh. Euh. Nazalaka kitoko so ata 2007 na kati ya bakupa solo 2007. Pako fini ba saka nomela vitamine. That's go 2007. Eh. Dayo. Eh ozango 2007. otindela dayo. Ife ozalaka mwana eh Fivette. So Sarah 2007 azalaka boye. Eh, Ada na Fivette ba baby, mibale eh. Kevin na kita déjà. Eh. Donc na bota mibale ya kitoko, na bota mibale ya bapote mpo nazalaka kitoko. Siko eh okenda eh siko okendaka oyenda kuna na quartier latine ba saka omela chafu eh. Te mboka te tati ba mela chafu. Oba vitamine mu mpende. Ngai moko. Yo moko kaka. Yo tozosala pe Jael. Eh ngai na mali ya sela, ngai na mali ya sela, j'ai pas ba mukie. Eh sela Karine ko. Toyeba te, toyeba te Ok. Oyo kaka ko Karine akomela bakisi mo ekontisa mabumu eke ebendi na nzoto ao regrete. Oyebi ngai na mela vitamine, lelo tuna ngai nalapa vitamine poa. Eh. Na na vuta na mai ya kalamu kuna. Na mela vitamine ya ya. Nabosana ndako na nga. Nake na ndako ya bato. Nakaki kofungola porte ya bato boye nazofungola. Moto wana aza mari. Oyo kasi lokola nakotelaki. Nasituka boye eh. Nakasela yango muka. Azaki muka koni nabetela muka mela. Eza drogue tuna nuka kalo ata kasi mpona nasalela yango. Nane. Na grâce. Oh. Eh. Ata malika malika atika vya bamela te nga nabeta biso ba nabeta biso ba drogue. Eh, bakoki bakokango eh. Drogue ya ya bena. Salela Karine ko mami. Jesu atika yango Te deja. salela Tala mami. na bien. Ma te mama mama linga vimba. Te ya nina subi. Ameli kisi. Na ba yango bako vimbisa makolo. Oke mama mama ameli kisi mwa libumu ekota oke Akoli akoli nyonso. mobimba. Osali tai. Ah te basi mami na osala eloko ngo na osomba. Tena osala Vitamine. drogue kama na na betelo drogue. Eh. Eh. Drogue ya mina tika yango na linga. Minute eh. Eh. Eh ya mupende taka moto moto azali abenga eh vetu mupende lokwa ngombe boye. So ndeso babenga na moke lokwa monene Eh. ebebisanga tai. Ok. Eh ebebisanga Mawe. forme. Parce que mona nasalaka ya fleur akufi na souci ya fleur na nini ya nakondaki na tika na nga mpe kaka boye. Ah. Na nga nauti shit na moko na suku monene mais vitamine nasimba ata mbuma lioko te. Ok. Naboya mpenza pour du bon. Pour du bon. Eh, Merci naboya. Fred Mayamba, merci na bino tout na ba abonné tout ya Congo Liziba. J'espère que tokoya surtout loba makambo oyo tosengi ya loba. Lelo Fivette ba kokufa ba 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 problème ezokoma ebele ebele. Ordi ezobima makambo ezokoma na kati ya Kinshasa. Je sais pas lelo peut-être euh, otala kalima tosola na Joanta Dario omeka mpe kozwa biso euh, lelo nayebi te soki lelo peut-être Nzambe asali mamu na ndenge na ye lelo est-ce que tokomonaka susu Fivette na Jael lisusu peut-être kovanda to koseka to komela so esika moko to kolia to kosolola ata est-ce que tokomona parce que mokili bato bazokufa bazokufa dario songisongi bazokufa tozokomi kolela lelo ya michi keva tolelaki flora tolelaki baangelica awa sara so akufi tolela biso te mpo tovanda na biso na ye te aza nde moninga na biso te mais je sais pas nayebi te bato baotala yo soki oloba nini na makambo natuni yo ketu mpenza eh. ah jonathan ah, ah, yo olinga okoti mambo ya na kati pwani nga aza problème ne te ah oui nga aza problème na ye te déjà passé tout déjà passé déjà passé ah oui donc euh, oyo eleka se eleka eleka kwa oui ye afinga nga mpe na finga ah ye yeah. ye afinga baparent na nga mpe na finga baparent na ye donc daperdaka aza te ah oui donc euh, c'est ça déjà passé donc na problème nete ok c'est bien moi j'aime la famille parce que on sait jamais lobi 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 mambo ezali ba internet botika bato bavanda jaye na fete baza baninga ngai mona kolobisa bango ngai nalobi nayebi ngai etali ngai te mambo na bino mibale ngai mona kolobisa bino mpo jaye asu wario te eh, jaye akomi osali mambo normal esili nda tolongolaki ye wario eh, deja alongwaki wario tolongolaki ye jaye na fete baza baninga oyo bafinga na bafinga ngai mpe nazalaki témoin libita na kati na likambo yango namoni ke esila nango bavanda na bango baninga mpo okomonaki bayinani te parce que ntango bato osalaka baémission baexemple ezopesama je asalaki boye fivete asalaki ça se voit l'amour emonanaka ya bolingo ezalaka fe explike biso na likambo oyo mpe tomonaki jalaki eloko moko ya kisi abiki gloire omi kotuna ye soki asa akendaka pa papa nini to pa nganga nini mpo aide ye je sais pas Parce que mwana batunela yango motu te. C'est ça. Mama batunela yango motu te. Ozomona nga depuis nabotama Nzambe alola ayoka nga. Nabima nasala ata sida nakufa nayebi nanga mama te. Ah oui. Nayebi kisi te. Oui. Eza lelo nde tokoma vivre boye meme na ba réseaux sociaux wana kolakisa ba message na nayebi telaka yango abomba mpe lobi. Mosusu omona ayebisi Nzambe aolakisa nga boye naza voyant namoni vie na yo boye meme na ba couple na ota mpe na na relation amoureuse na yo mpe wana bakokoso bakolo mpe ezanga te eh. ozomona me babotoli yo mpenza bazwi mpe mobali noka motu moko aza kwa nzete azwi yo te azwi ye te en fait eh. bazosala eh, ba bolingo mpo mobali mosika mpo oza mosika ocomprendre mm. te mwa te mwa ndeni nga moto abio nakesa na ngai yoke nasala moto abio nakobeta motu na beta nga moto akobota yo mobali aza te mwana na fobete kaka tala tozoya mboka wana mpo eyinda ndele ya oyo ozwa image donc na bolingo baforsaka te ah oui. so mobali alingi yo alingi so mpe alingi mobali ayebaka mwasi obala ah oui. mwasi ayebaka mobali obala te ah oui. ela mosusu basala mobali baservice ebele na vie mm. mais ekomi mama moko boye mobali akoki oye te Ah asali oui. oyo eza choix na ye ah oui. ozo comprendre abiso babolingo ezalaka destin ah oui. lo asoki osenga motu mpo akangi na kisi alingakanga no liboso nani mbg aza kobetela tolo apres mike la duchesse omoni po aza olenga nini yango mpe mike ntango baza kosala kombo alenga ah, aza fi ya fantasme ya gloria omona sika taka jana abika alokanga okanga elvis elvis mécanicien na yani ya wata ozomona ena Oh. moto mosusu omoni kitoko mais aza aza pasi na bolingo Eza ye monoko solo moko akenda mpe yango nga navandi boye nzambe atindela nga mpena ke mobali moko ya vie na nga mpena il faut pasteur te nga pasteur ndenge ebike nga aza mobulu ya mibali ti yo yoyisi nga ofolinga pasteur nga alingaka bana nga mabala star yo bobala mosala nzambe ochange te fona bana musicien final vieta bosali pasteur bandimi bakokanga te zela tosaki émission moko bandimi bakokanga te tochange omela yo nini yango lobi bandimi bakokanga te na église beta lobi ke bafuna bana bana mosala nzambe nasali réflexion ochange na ma pasteur esimba te bandimi bakokanga te oyelaka ye soki ogula ntango azwa olenga mais gula bino je pense aka leader na bino ti je pense aza dirige bino ti je pense aza dirige bino ti gloria oyo ozolamuka monoko so babetaka bagali ngo olapa yango tosuka wana fete mayamba lelo tokosala susu eloko moko esala très bien merci na baabone to ya congo liziba merci na eh, bato to balingaka biso oyo batalaka congo liziba batalaka biso bamisala toujours kotalaka biso eh, papa paul fikipo fbt misala nde yannick niya le boss eh, trésor emuchi yaya napesi yo mbote tomoni mbala nsima bisous bye Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.